Bonjour, samedi kitoko bandeko na ngai. J'espère que bolamuki bien. Nga naza bien. Sauf que makambo ya Congo tezopesa kimia te. Situation ya Congo ezotika biso kimia te. Tosolola mwa muke. Tosolola mwa muke na tongo lelo na ba mama. Makambo ya Congo ezotika biso te tolala. Makambo ya Congo ezopemisa biso te bandeko na ngai. Yango likanise ye tosolola mwa muke na tongo ya lelo. Samedi kitoko bandeko na ngai. J'espère que ezoleka bien. Mandoyi Espérance. Ndeko José, maman Mélanie, ndeko Tania, samedi ya kitoko, to solola, to meka, mwa muke ko solola, ba mama ya Congo to telema pona mboka na biso Congo. Na point de vue nanga, c'est le moment vraiment biso ba mama to telema bandeko nanga. Na sa misala ya na la sabino ndenge na sala misala ya na la sabino mamuke nde na sala misala nga bokamo so na sa misala nda kunange komaka. J'espère que bozo kanga bien so na sa misala nda ko komaka on dirait za na déménagement na la sabino na pangu sa mo muke salon na cuisine na wacha mo ordre muke mais inspiration eye lokwa mamba Kongo etika biso kimia te. Inspiration eye ke ba mama to solo la mwa muke vi ya kota la situation oyeza koleka na mboka na biso. Ba mama ya Congo to nyokwa mingi. Ba mama to nyokwa mi makasi. Ba biso o tokoli na ba sacrifice tokoli na ba sacrifice ya makasi. O bazwa ki chance akokende classe ti basi lisango basala ba classe esengeli. Il faut qu'on félicite baboti wana. Mingi te bakokaki. To développer moi biloko mike vi ya situation ezoleka na mboka na biso parce que lelo ba mama bazali susu libanda jusque là na mekiotala na moni information te ya situation ndenge ezoleka lelo. Normalement samedi à lelo il fallait les sous manifestation et ça les j'espère qu'ils ont continué et katanité. J'espère que ba maman ba l'inviter. Yango na lingi na encourager ba maman. To solo la moi muke na ba maman ko talisa ba maman que non, il y a raison. Raison vraiment ezali mbote ndeko Didier. Raison vraiment eza ke to telema biso ba maman. Raison vraiment eza ke to bundela mboka na biso bandeko nanga. Soto meke zonga mwa muke sima. Esika to komi lelo. Raison eza ke to bunda. To zela lisusu te muto ya kosa la biso likambu. Po situation ya mboka na biso échanger. Totala ba étape nyonso oyo biso to lekisi na mboka na biso bandeko nanga. Ba biso oyo ndambu oyo bazwi chance ya kokende ba classe. Ake ba classe tina suka silisi pe ba classe. Ezaki sacrifice moko ya mokete pa baboti. Baboti bakoki ko sala ngo ko mema bana 5 6 10. Baboti mususu mona ba famille mususu eza ya 10 bana et que 10 bana nyonso na bake na classe. Ezaki sacrifice ya mokete. Donc banda congolais ya botama, congolais ya vivaka na sacrifice bandeko nanga. Bonjour papa Bako. Congolais banda abotama bonjour ndeko nanga ibibishi. Bonjour couple Venda et c'est moi comme on a bino et week-end kitoko. Congolais banda botama congolais vivaka na sacrifice. Congolais de génération à génération to vivaka na sacrifice. Et pourquoi? Pour na ba politicien na biso bandeko nanga. Sacrifice ya vie na biso. O ezalaki ya baboti na biso et ye na génération na biso. Et comme lelo ya bana na biso kaka pona intérêt ya batu moko bandeko na ngai pona intérêt kaka ya ba politicien bato bazana droit ya ko vivre na mboka na biso
il faut aller dans la famille à pasteur, il faut aller dans la famille à musicien, il faut aller dans la musicien dans la famille, il faut aller dans la politicien dans la famille. Ceux qui posent un politicien dans la famille, posent un musicien dans la famille, posent un pasteur dans la famille, posent un bateau passe. Je ne sais pas si tu se comprendre bande konanga. Ba maman o bazali banda message eza plus pour na bino. Ba maman o ba bimi lelo bazoko bundela ba député oyo ba invalidé na parlement. Ba député oyo ba yeba ki yango avant ba invalidé bango ke ekozala ndenge wana. Lelo ba maman bazali banda. Mbote maman Françoise nangai weekend kitoko. Lelo ba maman bazali banda. Ba maman ba telemi ba bimi na balabala. Je sais pas, peut-être ma canisnenga ezo kende trop musika, je sais pas. Peut-être nazo exagéré. Mais ça vit à côté la situation ezo le kanamboka na biso bande konanga. Lelo ba maman baza ko bundela ba bimisi ba député na biso ba politicien na biso situation actuelle ya mboka na biso ba yeba ki yango très bien. Et loko poussenga lisolo ya tongo ya lelo comportement ya Frank Diongo. Toko développer en na pourquoi. Combien ba maman batambola na balabala tango bakangi Frank Diongo? Combien de ba maman batambola na se ya moi tango bakangi Frank Diongo bandeko nanga? Ngai moko Frank Diongo azalaki moko ya ba politicien na biso. On a ndeko pesa confiance, on a ndeko mona ke abundaka komba ya solo bandeko nanga. Frank Diongo azalaki parmi ba politiciens oyo ba convainca kingai ke abundaka komba ya solo. Lelo Frank Diongo abimi na prison. Frank Diongo muto ayebisa biso l'état moyini, l'état mobomi, l'état ndoki. Wana eza ba kombo o Frank Diongo azobenga Joseph Kabila avant kota na prison. Eza ba kombo oyo Frank Diongo azoko belela Kabila avant kota na prison bandeko na ngai. L'état moyini, l'état moloki, l'état mobomi abenga Frank Diongo na ba kombo abenga Frank Diongo abenga Kabila na ba kombo nyonso. Mais lelo Frank Diongo abimi prison a changé langage. Biso to croit que bakangaki Frank Diongo po na biso. Bakangaki Frank Diongo na ignorance na aveuglement o biso to sakanango maman Françoise mbote noko. Musala kitoko vraiment félicitations. O ningisi pena bana Berlin na ndenge sengelaki. Félicitations noko. Frank Diongo azalaki tongo midi pokwa soko yoki Frank Diongo ndenga zolobela makambo Kabila. Yo moko yoki na malili na nzoto. Mais lelo Frank Diongo abimi prison, Frank Diongo a changé langage bandeko nanga. Frank Diongo a outi prison a komi libanda lelo Kabila aza lisusu démonté. Kabila aza lisusu moyini ya peuple congolais. Te Kabila aza lisusu l'état molokité. Frank Diongo a changé langage. Oyo biso to croyaki que Frank Diongo a kotaki prison parce que azo bundela ba congolais. Biso to croyaki que Frank Diongo a kotaki prison pona bitumba ya ngai na yo nzoka yango te. Ba aventure na bango ba mesana ko sala biso. Ba aventure ba théâtre oyo ba politicien na biso ba mesana ko sala biso bandeko na ngai. Il faut to teleme la classe politique oyo ba mama. Classe politique o tozana ngo faut to teleme la yango. Toko développer makambo ebele na pokwa. Nazo linga juste na sala moi vidéo moko amuke pona ba mama na Congo ke bozwa courage. Oyo bozwi lelo bo vanda lisusu te bozonga lisusu na banda kote. Bo bundela batu te me bo bundela bino moko. Tangu Tshisekedi abanda koloba ke to mi prendre en charge. Et ça là qui slogan te bande konanga na meki ko analyser ngo moi muke mama Françoise. To se prendre en charge pourquoi? Parce que bango bakoka ki ko bundela biso te. Tshisekedi place on a banda ko fungola biso misu. O biso to banda ko comprendre te. Tshisekedi ande ko pesa biso message o biso to banda ki ko comprendre te.
Puisque biso to se confia mingi pa na bango, to boyi ko zala na ba leader, te bien sûr que faut to zala na ba leader. Ndaku oyo baboti bazate bana oyo baboti bano batika laka o ba perdaka baboti na bango ke batikali na aja muke bana na bazaka na chance mingi te na vie. Bana na bazaka na chance mingi te na kati ya société po bazwa esika toza na posa ya ba leader. Mateya nanga na ngina lobate ke toza na posa ya ba leader te mais faut to telema to changer classe politique bandeko nanga. Il faut to mema bitumba oyo tina changement. Toza na ba jeune. Nazo pesa nzambe merci ndoki ya Etienne Tshisekedi balimbisanga oya ko comprendre ngo mabe nazo pesa nzambe merci ndeko ndoki ya Etienne Tshisekedi akei. Et souhait nanga lelo eza idepes et panzana complètement et exister lisusu te. Wana eza vraiment lo sambo nangai. Lo sambo nanga eza ke idepes et exister lisusu te. Et panzana ndenge bazo sala wana idepes limwa bandeko nangai. To tonga classe politique mususu na mboka na biso. Toza la sima ya ba parti politique te. Toza la sima ya batu te. To bundelana nu mboka na biso. To memana nu mboka na biso na indépendance. Oye exista jamais. To memana nu mboka na biso na démocratie. Oye tikala jamais coexister. Je pense que loko eso senga na biso to saleza yangwana. Bande konanga. Biso non soto croyaki que Frank Diongo prison à Kotaki. Ezalaki pour na peuple congolais. Non. Kabila tchaki Frank Diongo na prison. Pour na bakor na bango ya Saint-Sylvestre. Kabila pesa bango bambongo. Na bambongo Kabila pesa ki disons fait Kabila pesa Etienne Tshisekedi ya tata mbongo ya ebele po bakangisa biso minoko bango no sona ba 5 wana. Kabila pesi bango mbongo po bakanga biso minoko po to sala manifestation te ba mama ya kin bolandanga bien. Toko développer yango. Kabila pesi bango mbongo ya ebele. Bango nyonso na basango na groupe ya batu nyonso wana. Ba vandela ba réunion na bango ezanga tina bakendaka ko vandela wana. Po biso to marché te. Po bakende na un an oyo bakendeki. Oyo ememi biso lelo na esika tozali oyo. Bakaboli bambongo na bango. Frank Diongo azui $100,000. Etienne Tshisekedi azui 100,000 apesi Frank Diongo. Pona Frank Diongo akanga munoko. Aloba lisusu ndenga bandaki koloba te. Pona akalme population. To sala lisusu makelele te. Et Frank Diongo alie 100,000 wana. Tango alie 100,000. Azongeli na ba même langage na ye ya koloba l'état mbote papa Gento ese oh ese ngebele akomona yo papa Gento mbote weekend kitoko. Merci papa. Frank Diongo azui 100,000 wana atie na poshi na ye allié. Tango Frank Diongo allié 100,000 a continuer ko sala ba théâtre oyo ba mesana ya ko benga Kabila l'état moloki l'état moyini ko finga ndenga bandai ko finga wana. Et loko Frank Diongo a côté la prison eza yango wana. Effectivement ba beta ka Frank Diongo. Frank Diongo effectivement azwa kankuba ba mama bolanda bien. Ba mama nde mutu ba bandai ko kendo tambola na se amoyi ba bimisa Frank Diongo ba libérer Frank Diongo. Ba beta ye nkuba Frank Diongo alia yango. Mais ba makila o Frank Diongo abandaki ko sanza. Ba makila o Jekoko Mulumba bandaki ko sanza. Eza ya kobeta te eza lokuta bandeko na ngai. Mbote mama Zozo. Mbote ndeko Grâce, mbote papa na ngai, papa Bako esengo ebele ya komona yo, mando yi na ngai Espérance, esengo ya komona yo, mama Françoise ndeko Géo, oh là là. Ndeko Jose bandeko nyonso oyo baza wana mbote na bino nyonso e samedi ya kitoko toko développer na pokwa. Frank Diongo baza na produit moko ba ndoki ya ba po soi-disant ba politibuzo ba to ba politiki ndoki to ba kombo na bango banani to yebite. Donc tango ba tiaka bango tango basala ka cop na bango na ya ba tia bango na prison. Baza na produit moko ba melaka. Soka meli produit wana abandi ko sanza makila.
après avoir komelango et robomanango yote eza bien mingi te pour la santé ezo sengo mela miliki belé olia moi ba biloko vitamine pour edimner moi moke dose ya produit wana yango Frank John wa melaki yango vje koko amelaki ou soit au meli miel après attend au meli yango au sanzi makila quelques minutes après il faut mela miel pour doser sikoyo force ya produit wana nde makila Frank John wa bandaki ko sanzela biso bandeko na ngai tina Frank Diongo à côté la ki prison ezali 100,000 oye aliaki oye chenti sekedi na bakor na bango bavanda ki wana ya buzoba ya kindoki ya ezanga tina wana ya Saint Sylvestre bambongo na bango Kabila pesaki bango tango bakaboli bambongo wana bakaboli barole yo Tshisekedi ndoki ya tata wana yo loba makambo soki carte rouge soki carte jaune soki nini yo kuna loba boye nyonso wana po ba distraire biso bandeko nanga poto bima bandeko nanga toza na ba homme politique te na mboka na biso toza juste na ba commerçant na mboka na biso toza na ba commerçant politique il faut totelema to changer classe politique na mboka na biso ba mama biso nde ba mama tozo souffrir biso nde ba mama bazo bomela biso bana tongo midi pokwa biso nde ba mama bazo koniata bana na biso tongo midi pokwa biso nde ba mama tozo ko kemba na pasi ya mboka na biso ba mama nde ba koma osala kindumba po balesa mibali en croyant que misala na mboka ezate. Pourquoi? Parce que bango moko mibali na ki égoïsme na bango. Bango moko mibali na mitema mabe na bango. Bazo betaka kop. Na bato baza ba yini ya mboka na biso. Ba futa ka bango bambongo mike mike. E biso tozo ko futa masumu wana. Lelo basinde mutu bakoma ko boko na ba famille. Basinde mutu bakoma ko tinda bana na classe. O bazana na kibo bantu wana bazo sala ngona mwa commerce. Oyo conscience eza lisusu te bakomi ko sala nyonso bakoki ko sala pona nini po au moins libota elia. E batu bazo pousser biso na biloko nyonso wana ezali ba papa. Ezali classe politique ya mabe o ya ba coopérant ozana bango. Baza ba coopérant bandeko na ngai. Soi-disant ba politicien na biso baza ba coopérant. Na lingina lo ba parla te que toza na posa ba leader te bien sûr que toza na posa ba leader mais il faut to changer classe politique bande konanga. Il faut to changer classe politique. Bato toza na bango wana baza ba comédien. Bato toza na bango lelo baza ba aventurier bande konanga. Yango nazo lingana senga na peuple congolais bande konanga na yebi ke naza nanga eloko te. Mais à participation nanga pona Congo. Totele mabande konanga. Na biso toza libanda. Na biso yo toza na kati ya mboka. Ba mama oyo batelemi lelo. Ba mama oyo baza ko sala ba marche lelo. Ba mama oyo baza ko bunda lelo. Ba mama bozonga lisusu na bandako te. Ba mama bozonga lisusu na bandako te. Mbula ebete la bino. Moyi estumba bino. Bolala na mabele. Bonguluma na mabele. Boyebi place nanga vandaka. Situation tozoko se retrouver nango lelo. Eza pona nanga. Boyebi esika nanga vandaka. Nanga lie mbongo na ye. Nanga vandi kimia. Me bino lelo nde bozo bima se ya moi. Makambu nyonso ezoleka lelo. Ezaki makambu ezalaki déjà préparé. Makambu nyonso ezoleka na mboka na biso lelo eza makambo esi esalemaki deja tango oyo baboyaki élection esalema bapoliticien na biso bazalaki dynamique te soki baboyaka élection wana esalema te nde toza esika toza lelo te mais pona ba intérêt na bango ya koliaka bambongo na bango bakosaka biso tala esika toza lelo. Baza ba ndoki. Baza ba miyibi. Ba mama bozonga na bandako te s'il vous plaît. Tozo luka solution awa to sunga bino na makoki. Mbote ndeko kabika merci ndeko nangai.
Tozo sangana po to sangisa mwa mike mike awa. To tindela kabino. Po bozanga maite. Po bozanga eloko akolia te me komba oyo bandeko nanga. Suka nango ezala Kabila na Tshisekedi bakanga bisaka bakende. Esika o bazok mérité kokende. Komba oyo ezala ke batu lokola ba Frank Diongo baza batu foto kata bango mitu. Batu lokola Beliezer baza batu foto bando kata bango mitu. Batu lokola ba Jekoko baza batu foto bando kata bango mitu. Batu lokola ba Moïse Katumbi baza batu foto bando kata bango ba mitu bandeko nanga. Soki to komi esika wana. Classe politique ya mboka na biso eko changer lelo. Totika mboka mobimbeza na plus de 700 partis politiques. Pour faire quoi avec? Plus de 700 partis politiques bandeko nanga. Tokoko comprendre ango te que ça juste commerce na bango. Misusu commerce na bango eza ba église. Misusu commerce na bango eza o ba parti politique. Misusu commerce na bango eza musique. Ya musique je peux encore à comprendre eza normal. Mais malheureusement bazo sale lango na ndenge ya mabe. Ba exploitaka bana na biso. Po bango ba s'enrichir. To banda ko tumba bisika basalaka ba répétition. To banda ko tumba ba église. To banda ko tumba ba parti politique. Batu lokola ba chaise ya IDPS wana existe lisusu te. To banda ko tumba bisika ya lolenge wana. E biso nyonso na sima ya lamuka. Biso nyonso ya sima ya lamuka to soutenir Martin Fayulu. Poto bimisa mboka na biso na kati ya situation ezali. Ba mama nyonso na sima ya lamuka to soutenir Martin Fayulu na combat oyo aza nango na biso. Au moins approuver biso na bandenge belé. Que quelque part aza sincère. Au moins Martin Fayulu approuver biso na moi bandenge belé bandeko nangai. Congolais ayebi vertu de irnete. Mingi ya ba Congolais ndenge biso to vande ato mekana nuko expliquer vérité de urne wana mingi na biso to yebi angote. Et tina ya ba parti politique na biso eza nini? Soki ba prena biso biloko wana te. Tina ya 700 et quelques partis politiques na mboka na biso eza nini? Ba mame bele ba bimi na libanda na moi wana azana nzala za aliete azana posa mai ya komeleza te tango akozonga na ndako bana bakufi na nzala. Mais tuna ye tina ya komba azo sala loko a définir yo ata momi bale misatu ya likambo azo sala ayebite. Et tina ya ba parti politique wana nyonso eza nini? Bate ya biso nini? Bate ya biso eloko te. Yango ba mama na komba oyo biso to bandi. Ba mama to te yo Castro na blokaki yo te po makambo na zoloba oyo ka yango. Mais soko ye na ba distraction awa, soko ye vraiment ko distraire nga awa ndeko nanga e ko zala malamu te. Contrôler ba commentaire na yo, eza point de vue nanga. Sala attention na ba commentaire na yo soki te na zo bloquer yo. Po soki bino boza batu moko fo bate ya bino. Et oyo nazo sala eza mateya. Onga nazo sala ezali civisme. Bino bato ti lelo nanu bo comprendre te que Félix aza zoba. Bino on nanu bo comprendre te que Félix effectivement aza ignorant. Bino oyo nanu bo comprendre te que effectivement Félix aza envoûté. Bino oyo nanu bo comprendre te que Félix azali terme ngo ba uti ko utiliser na député wana eza nini ekiminga elisusu. Terme ngo kombo nango ni. Muta kufa na crise cardiaque eza Félix. Yonde na Félix lobby to répondra ki yo tellement ebele mais na kamwe ndengo ye lisusu. Donc oza intéressé na makambo nga na zoloba
mais au lieu que ozala na raisonnement na mutu na yo parce que soki ozala ka mutu normal soki ozaka mayele nde il fallait pas okota lisusu na émission nanga mais okoti lisusu na émission nanga jusque là nano comprendre te que Félix azandoki elo ni nazo sala nazo bloquer yo po okanza te ke na bloka ki yo te parce que naza na somo na yo ou naza na posa no awa bande konanga iba mama to telemi lelo pona komba ya mboka na biso to vanda lisusu te ndenge to telemi lelo pona komba na bloquer ye mama j'espère que ça lemi ndenge pa na nga wezo laksa ke na bloquer parce que baza bata ba distraction bande konanga to za na classe politique moko na mboka na biso ya bandoki to comprendre eloko wana ke lelo biso to zwa komba na maboko biso ba mama to zwa komba na maboko et ba jeune frère na biso ba soutenir biso ba mama nazo jire biso ke soki to telemi na komba oyo bande konanga to lemba te to zonga na banda kote changement ekoya na mboka na biso tozana ba jeune frère na biso baza na souci ya mboka na biso to sukola classe politique oyo etango mboka na biso kokende na changement mboka na biso ezaka na bazobate mboka na biso na batamayele belé mais batamayele wana baza étouffé bande konanga na bandoki bato mayele oyo baza na mboka na biso bato baza pour changement ya Congo baza étouffé na bato lokola ba Frank Diongo baza étouffé na bato lokola ba Jekoko Mulumba baza étouffé na bato lokola ba Félix Tshisekedi baza étouffé na bato lokola ba Moïse Katumbi baza étouffé na bato ya lolenge wana toza na chance lelo quand même ya komona ke toza na lamuka oyo eza mopepe ya sika oye botami na mboka na biso to poser ba condition to s'imposer na lamuka po toza na posa pe ya leader il faut tozala na leader eza normal to se biso to s'imposer na lamuka biso to luka ko changer classe politique ya lamuka bande konanga soki lelo to bandi ko bamba batu mabanga soki lelo to bandi ko tumba be église ba mama mutu lokola mukuna église mukuna koko exister lisusu na Congo te bande konanga to moni ba vidéo ezotambola makambo mukuna zo sala na mboka na biso depuis des années soki lelo to telemi to bandi tumba ba église lokola ya ba mukuna ba mama classe politique ezo ya lelo ba Martin Fayulu ba jeune oyo nyoso oyo bazo ya lelo bako changer système politique na mboka na biso soki batu lokola batiseke dito bandi ko kata bango mitu classe politique na mboka na biso eko changer ba mama boyebi place nanga vandaka soki boke bo pelisi moto bo tumbi ndaku ya nanga bande konanga classe politique ezo ya lobby eko changer nazo bate Facebook ezo sala nga bo epona nini eza ko permettre ngai vraiment te musala esale mandenge sengeli meza problème te to continuer to lembate mbote ndeko na ngai ki a diesengwe bele mikobele na moniote mbote ndeko Nicole mbote mama mamiki yako soki to bandi batu lokola ba Moïse Katumbi to banda ko kata bango mitu ye mutu afinensaki peut-être batu msuba oloba ye mu okotela ki awa na kotela ki parce que babandaki ko finga toza na posa ya banti valeur na mboka na biso esila na boya kinde ko finga video oyo ngana sala ki sur Moïse Katumbi ezalaki ke ya to finga te parce que classe politique o toza na ngo lelo eloko yebaki eza ko finga copier ba désordre yango mboka na biso eza place eza na yebite so tozo se comprendre na boya kinde to mema mboka na ko finga son alobi totika ko finga cela ne veut pas dire que naza pour makambu ya Moïse Katumbi non batu lokola ba Moïse Katumbi bande konanga baza batu lelo plus kazo tia biso na mbidinga yebani esika azalite o décider soit ozana lamuka ou ozana na nini na kabila eza choix na yo za libre mutu abengi yo to ya na lamuka
mais plus kazo luka kotia biso na distraction. Lelo bazo tuna pona nini Martin Fayulu akokende kozela Jean-Pierre Mbemba na aéroport, pourquoi tangu Moïse Katumbi ayaki akendeki kozela Moïse Katumbi te asala kaka délégation, mais ça clair. Moïse Katumbi amimoni ke ye aza mutu munene ya Congo. Moïse Katumbi amimoni ke ye aza au sommet ya ba Congolais nyonso. Po kombo na ye Moïse Katumbi. Po ye aza pembe koleka Martin Fayulu. Amimoni aza au sommet ya ba Congolais, mais il est qui Moïse Katumbi? Asali appelle mon côté na Martin Fayulu. Avertir Martin Fayulu te. Nazo ya Martin Fayulu ayoki ango ndenge biso nyonso toyoka kiango, mais il est quand même président de la République. Martin Fayulu aza un homme politique munene ya mboka na biso. Martin Fayulu a talisi quand même que combat na yeza pour intérêt à ba Congolais. A konde komi kitsa liboso ya Moïse Katumbi, pourquoi? Parce qu'il a financé qui campagne. N'a prouvé ngo que ye muta financé campagne. Après ça biso ba facture o ya sala ki ka financé campagne. Tozongi c'est la mbongo. Cela ne prouve pas que photos ala na simana ye. Puisque yebi eloko alingite. Et ça ba jara bato yo lelo na politique mboka na biso lelo. Oyo tozo luka ko installer système ya sika na mboka na biso baza bato yo fo nanu to banda ko kata bango mitu. Bande konanga soto komi place wana te. Nazo yebisa bino ango lelo. E naza na posa te nazala nanu prophétesse. Na banzi makambo ebele na lobaki na début ya situation oyo. Eza lelo tozo vivre ango lelo. Naza politicien te. Makambo ebele oyo tozo mona lelo ezako se répéter za makambo esi elobamaki. Soki to sali yango te lelo bandeko na ngai. Toyeba ke situation tozo ko traverser lelo. Nanu tomoni eloko te. Eza début ya souffrance na biso. Soki to telemite to changer classe politique. Batu lokola ba Frank Diongo, baza batu lisusu tatambola libre na Congo. Baza bato photo kata bango mitu. Ou bien ko kata ye mutu, eza mukuse, eza bien te. Bokati ye likolo, bokati ye liboko. Bokangi ye munoko. Bokomisi ye baba akufa te, mais amona ndenge Congo ezo évoluer. Parce que Congo balinga te, Congo eko changer. Biso to yeba kite ke to okota na komba ya mboka oyo. Biso ba espérance oyo. To yeba kite ke un jour to lobela makambo mboka. Vision nanga ezalaki ya social. Ezalaki te ya lelo na lobela makambo mboka. E ba Frank Diongo ba yeba ke bazana problème. Batu lokola ba Moïse Katumbi. Tozana posa to boma bango te. Lokwa bakanisi ke Congo eza ya bango. Bokati ye liboko, bokati ye likolo. Aptikali na position moko akoki sus kolobate. Soki pe ko beta ye tonga, bo beti ye tonga, akomi kizengi, azomona siko ndenge Congo ezo bonga. Batu lokola ba Francis Kalombo. Baza mayele te koleka ba Congolais nyonso. Baza plus Congolais te koleka biso ba misusu oyo. Non. Bo beti ye tonga. Akomi kizengi atala ndenge Congo ezo bonga. Baza tellement ebele. Bande konanga il faut to telema. To vanda lisusu te. To telema to vanda lisusu te bande konanga. To zonga lisusu na bandako te. To bundela ba député te oyo ba longoli. Mais to bundela Congo. To bundela ba député te oyo ba longola ki bande konanga. Ezala ki peut-être raison pour biso to zwa courage to bimana balabala. Ezalaki raison pour te comprendre que ma kamboza sérieux. To sois courage to bimana balabala. Merci. To profiter na occasion wana. Mais to bunde la Congo ya bana na biso. Ba mama ya Congo to telema to bunde la Congo na biso. Bana na biso bazotanga awa. Ba indien batanga kawa. Bazonga baginda osala misala na mboka na bango. Mingi ya bana ba indien. Soki kaka tangi asilisi classe. Akomi pembeni ya bala bazongi sa bango na mboka na bango. Et total lelo un de place ezokende. Ba indien bazana orte. Ba indien bazana coltante. Ba chinois. Soki bakomi lelo place bakomi. Bana na bango bayaki kotanga awa. Bana na bango bayaki kozwa mayele awa. Bazongi na mboka na bango. Lelo ba chinois bakomi ko defisa. Ba américain bongo. Lelo mokili mobimbe komi ko banga ba chinois. Mais biso tozomona ngolo lendo. Biso tozomona ngolo kumu. Mwana no asali ba classe, mwana no azama yele.
Mais na muto aza nango Afrique na koko kendete, Congo na koko kendete, Congo batubala la kanzala. On peut imaginer. Musala nini ya malonga mwana no azosala awa ya 1500 euros. Musala nini ya malamu mwana no azosala awa. Na ba classe nyonso asali. Musala nini ya malamu mwana no azosala awa. Or mwana no nde aza venir à Congo. To bunda pona Congo ya bana na biso. To telema pona Congo ya bana na biso. Ba mama pardon bozonga lisusu na banda kote. Tozoko s'organiser. Na sina sala ki bapel. Ya to tchaba 20 euros. Pour te soutenir combat oyo. Au moins toza na chance na lamuka. Ya komona keza na quelques bateaux na lamuka o baza na bonne volonté. Ya komema changement na Congo. Mozito azalaki ministre. Tout le monde a sala quand même quelque chose. Ezalaki preuve ya changement. Mais lokola pembeni ya Kabila ozana droit ya changement te. Akoti ke lo espace te. Martin Fayulu alakisi biso na bandenge nyonso. Azongisi bambongo. Aboye bele oyo ba proposaye. Soki eloko batu bakizaka Martin Fayulu ezaka kaye mutu a soutenaki André Kimbuta mais tout à fait normal. Bino lelo bozo landanga. Bo perdre batana bino lelo eza samedi bandeko nanga. Mingi na biso vite ozana ngo samedi nde to profita ko sala ba course. Nga moko nazo bongisa ndako nazo sala misala. Ndako nange komi loko ya baoshitele. Na la xabino de na sa ta na sa misala na longola blo nyonso. Bomoni. Dans la longoli penza biloko nyonso. Atiki pena ba place au fona panguza na tika ngo pena vide no blo nyonso ezalaka na longo na sa misala boye. Bomoni ndenge ndako nangeza. Bomoni ndenge ndako nangeza. Na osa misala dans la longoli pena nyonso. Bona bosekate bomoni. Na osa misala mwani ni nanga nazo pangusa ya ngwane evandelinga wana na osa misala nanga bomoni partout na tombola boya ba mama eza pe lisolo to beta lelo eza na cadre ya émission te lelo eza ka ndenge nanga na cadre ya émission to sala ngo pe donc na sa misala ta na pangusa na longola bena nyonso na se o na kokolongola. Après tant on a zongi sango na bendi siko canapé na benda rapena donc pas na nga soko talezana ba place muzuzu poussière que ça la mais pas na ngo mona poussière te même na sima awa souvent awa eza ko mona ba poussière etonde la biso non mais pas na ngo mona poussière te parce que na go benda ngo donc voilà na nga juste donc na longo la pa nyonso donc bozo mona désordre ndenge zako to continuer siko et loko ni na ngina lo ba par là na ko lakisa bino boye na ngina lo ba nini par là. Nangina lobake ndenge ebele na biso to vandi awa bo moninga naza connecté bo tiki ba activité bozo sala ba mama mingi lelo to profita to lamba 2-3 nzungu to profita lelo to bongisa ndako tel que ngamoko pe nazo bongisa ndako il faut na bima na kendo sala basha na somba mwa biloko naza nango posa mais pona mamba Congo na kati na kati na bito solo la mwa mukendenge moko pe bino bovandi wana botiki ba activité na bino bo moninga naza connecté boyo kanano sango nini lisusu mama espérance a memeli biso alinga pe ko déranger biso awa likam nini lisusu na tongo oyo mais na kati na nga boyebite. C'est comme ça ce qui s'est passé entre Martin Fayulu na Moïse Katumbi. Martin Fayulu a soutenu Moïse Katumbi. Comment il s'appelle? Ndokiwana ya Kimbuta zali bumlokola. Ezana likelele moko epa na biso na bandi. Babenga ngo kapu. Dezaka mukeboye. Kamwa likelele moko ya mukeboye. Batabandu neba yebi yango mingi. To benga ngo kapu. Dezaka mukeboye. Mais azali bumu evimba. Ndenge Kimbuta zalaka. Martin Fayulu a soutenu Kimbuta. Ça a kota na ba pensée ya Kimbuta. Ça a yebisa Kimbuta lo comme gouverneur. Yo kosala boye non ezaki Martin Fayulu te muta yebisi Kimbuta ke ngai na soutenir yo juste eza normal eza geste ça le maka partout na mokili. A soutenir ye pona abongisa asala musala ya mboka. Maintenant Kimbuta ke kosala ça n'a rien à voir avec Martin Fayulu loko bo akizaka Martin Fayulu ti lelo eza yango na. Ça n'a rien à voir avec Martin Fayulu. Et ça ndenge moko na bande konanga bovandi ya botiki ba activité na bino parce que boyoki ke mama espérance a er moko lobela biso pe mo ndenga ko bongisa ndako er moko asala ka pe mo misala lobela ka pe mo mama mboka to soutenir ye. Maintenant ceux qui lelo na BBC
Est-ce que ça faute na bino? Parce que plus que bozo talanga, bien que bataille de pes bazo tikate ko déranger Facebook na biso, po tozala na ba vite ndenge normalement tozala kanango. Soki bozo talanga ite, na koyoka na pete, na koyeba na pete. Mais lelo presque mokili mobimbelanda ngai parce que bino bozo soutenir nga. Et lelo soki na changer vision oyo ngai na zanango oyo bino boyebeli que ate ma espérance moko apesa biso moi ba conseil, ma espérance moko a lobela kama makamamboka. Soki na ngomo sala na ngandenge ba misusu ba mesana awa ko mutakalize nzoto, est-ce que ça faute na bino? Bino nde botindi ngai? Donc c'est à peu près ça. C'est le loko ba konda o ba luka critique moko kako bazanango bakanga mela Martin Fayulu ya wana. Donc par là na lingina lo ba que eza quand même preuve. Ya que non. Toza na ba leader na lamuka oyo quelque part kati na bango moyen to kota ezate. To ba ambition na bango vision na bango ya lobi eza nini. Mais quelque part toza na moi chance wana. Jean-Pierre Mbemba na jeune na âge na ye ya muke trop jeune. Oyo ki azaki na ambition ndenge moko ta musu lokola na ba Félix. Ya ko sala ba dégâts na Belgique. Ya ko sala ba chèque. Ko yiba ko sala ba désordre. Et ça ba même âge au Jean-Pierre Mbemba pe azalaki nango, tango Félix azo sala ba désordre wana. Mais Jean-Pierre Mbemba tali situation mboka na yezo kende. Et puis to ebi que Jean-Pierre Mbemba za moko ya bana ya bato mbongo na mboka na biso. Azaki na raison te ya kosala rébellion puisque papa na azaki na mbongo ye moko pe azaki na mbongo. Bande kolanga mutu nyonso asala ka rébellion sauf ba intérêt ya mabe mais ça pona abundela mboka na jeune âge na ye oya kokai kozala peut-être pembeni ya bana na ya kokai kosala ba folie puisque azalaki na mbongo aloué mituka sali folie na poto awa mais non azui yango a sacrifier yango asala rébellion pona ko bengana l'état ya mabe oyo azalaki na mboka na biso. Et ça déjà engagement moko ya munene bandeko na ngai. Malheureusement pona ye etambolaki ndenge etambolaki akeko se retrouver na prison. Donc nangina loba parla ki aza quand même moko oto koki ko tenter ko pesa ye confiance. Total eloko nini akosala. Mais ya ko betela ka bango maboko non. Ke to kanga minoko to loba te. Soki lelo akomi pe ndenge bazo diriger la muka ngwana ke basala faut pas bakende kofanda na table moko boye bakende kofanda na mesa moko boye pona ba intérêt na bango oh non to sololi na Félix apesa bango ba 100 000 non place wana to za isu na bango d'accord te bako koma pe bato biso to kokata makolo po ba mona ndenge biso to kobongisa Congo ndenge moko na Martin Fayulu. Peuple congolais a payé confiance lelo ya kotalisa engagement oyo azanango combien de fois babeta ye combien de fois basala ye soki nini soki akokufa nde akufa to espérer que azongisela bango bambongo na bango aboya ba poste na bango avant babenga Félix babenga ki Martin Fayulu puisque baeba ki ye muto aganya ki ba élection Martin Fayulu aboya ki Mama Eve Bazaiba avant amata avion nenga ya ki Bruxelles wana kimaki. Donc disons ko ki mate kazo ki mamutu azwa ki lettre ya Kabila po ba nommer ministre. Mama wana azwa ki lettre ya Kabila muto ba nommer ministre lelo eza Eve Bazaiba nde balinga ba cha place wana. Azwa lettre wana acha yango na tiroir na ndako na ye azwa avion aya na mboka oyo. A répondre ni i ni o. Bon luka bosala ba recherche boko prouver makambo na zoloba. Kozala Mama Eve Bazaiba passé presque jeunesse na ye mobimba na combat ya Congo. O bazalaki ko benga reine ya kabe ya kamwanga. Donc azalaki na raison. Ya kondima poste wana ya ministre ya Kabila. Même gouvernorat oyo ya a salaki. Ba benga ki ye. Ba proposer ye ba million. Aboyi. Alobi non. Soki bana chopo ba voter ngai te. Na ko koma gouverneur te pona mbongo. Bo sta na ba recherche bo prouver makambo na zo ebisabino. Aboyaki. Donc ça veut dire que loko ni na lo ba parla que toza na posa ya ba leader. Komba na nga ezate que toza na ba leader te. Mais to changer ba leader. To pona ba leader.
Et toza na chance wana ya batu oyo bazo kotambusa lamuka, toza na chance wana ya batu oyo bazo kokamba lamuka, bazaka même batu oyo moi intégrité pa na bango ezali, moi respect ezali, moi parole ezali bandeko nanga. To soutenir bango. Et soki lobby to moni ke bakoki ba to reprouver en ndenge nini. To reprouver en ndenge to prouver lelo e pa Moïse Katumbi. Moïse Katumbi azalaki awa azosala biso banzembo nazongi na ke population nanga nyokwami nzoka zongelaki po akende kokutana na Félix po batia ye ministre. Malheureusement po na ye libungu tulu po na ye akekuna lelo azokoka même pas kokita na Lubumbashi yango. Asi alakisi biso déjà qui il est. Toza isu na posa kokanisa defa lisusu te. Moïse Katumbi akoti na liste noire. Soki bango ba leader na biso ya lamuka bazo ka soni ba longola ye. Lokola ba pesaki déjà 3 mois wana te to kanga kaka motema 3 mois wana memango na suka etali bango. Mais soki po na biso population Moïse Katumbi akomi mutu akobamba mabanga. Et soki lobby Martin Fayulu pe ameki to développer ngo bien na poko. Soki lobby Martin Fayulu asali faux pas meki ote nenge tozo ka batu mususu Félix azaka ka ndeko azaka ka mwana mboka sala erreur a trahir ba congolais kaka ndofanda na mesa na Félix toko lapide bango mi balé na Félix toko bamba bango mi balé mabanga na Félix. Donc voilà, c'était un peu ça. Yango na ngina epsa ba maman na Congo ke bo zonga na banda côté bo continuer combat wana po il faut to bunda te po bazongisa ba député na biso toza na posa te bazongisa bango. Parmi ba député wana c'est vrai que ba miyibi bazali mais toza na ba député oyo batalisi ke babundela kamboka ya solo. Parmi ba député wana ba longoli bango pambate ba longoli bango parce que baboyi komela soupu. Balongoli bango pambate, balongoli bango parce que baboyi ko collaborer na Kabila. Soki bandimaka mbongo ya Kabila, ne banga balongola bango te bandeko nanga. Soki bandimaka kozwa mbongo ya Kabila, balingaki balongola bango te. E batikala na linu wana. Soki batikali na linu wana te, kotambola isu na bango te. Ngonga ekoki ya babanda, ya ba distraka biso mbote mama Rose, sengwebele ya komona yo, j'espère que te eza perte sa tante ndeko nanga to longola eloko wana na mutu eza perte ya tante. Soki lelo biso tozwi chance ya koloba parce que balumumba bakufa eza perte to longola langage wana bandeko nanga. Soki biso lelo tozoloba balumumba bakufa bana lumumba baza ba malheureux bakazavubu bakufa bana na bango baza ba malheureux. Imagine toi que soki balumumba bakufa te ndeti lelo yoza na singa ya ba belge eza perte sa tante ndeko nanga. Ceux qui osent zango perdre sa temps, osa libre ya ko zango bongo. Mais pour nanga eza perdre sa temps. Pour naza na elikia que Congo eko changer. Naza na elikia que Congo eko bima na situation ezali. Niake roya na ba Rwandais wana to tumba bango. Ba Rwandais wana niake roya na bango na mboka na biso ndeko nanga. To tumba bango. Ba ofanda na mboka na biso te. Tozana na makambo ezana no priorité. Ba Rwandais wana to tumba bango. Zala sûr. Congolais sa telemi. Congolais aza isu mutu ako distraire te. Donc voilà ba maman message ezalaki yango wana na tongo ya lelo ke to bunda to changer classe politique na mboka na biso. To telema to changer classe politique to bengana batu oyo bazo distraire biso. Et na kata bato baza ko distraire biso. Eza ba Frank Diongo, eza ba Jekoko Mulumba, eza batu nyonso wana. Frank Diongo aza na Lamuka et Frank Diongo azape na Kabila. Azo sana double G. Il y a quelques jours, Frank Diongo azo leka o bozo mona wana, azo sana be mission ya ko critiquer Martin Fa. Oh my God. What's Pomoni ndeko nanga, mabele nanga nyonso ya pot de fleur nanga esopani likolo ya Congo. Bongo ebonga te. Frank Diongo biso tozo landa. Ouais, azo ko critiquer Martin Fayulu. Azo sala ki diale le pa ya Félix. Azo sala ki diale lo kaka e pa ya Félix. Azo sala pe ki diale lo e pa ya Fayulu. Il y a 2 jours passés,
azalaki epa ya Fayulu Frank Diongo wana e bato ndenge wana toza na chance lelo ke Tshisekedi azwaki temps wana ya kosakanela biso parce que média ba réseaux sociaux ezalaki ndenge ezalelo te mais lelo toza na chance ya komona kindoki na bango ya butu basalaka ya tomona ngo na moi bandeko na nga bato baza bato kobeta mabanga. Donc voilà, ba maman bo se décourager te. Merci maman Rose et Sengwebele. Merci à Kabila de nous. Ouais, merci Kabila sungi biso ebele ndeko na nga. Kabila sungi biso ebele. Ebele. Et eza raison ya totelema. Kabila talisi biso bato yo biso to confiaka na bango. Batu oyo biso to pesaka confiance na biso. Eza ka perte ya temps ya pamba. Eza ba makambo to continuer ko développer. Baza juste ba égoïste et tout. Donc voilà bande konangai. Moi message o ezalaki poto kabola na poko ya lelo. Eza ya ngwana na continuer misala nanga musale bakiseli e bakisela mingai botala. Komba ya Kongo ndenge nzete na ngai kwei. Mabele la ngai esopali na osopa na musale bakisami bozo mona makambango. Donc voilà. Oh, il y a Ruth Rose Sengwa komona yo bien ya. Donc voilà, tozo monati. To sala misala na biso, ngana on continue osala misala na bongo ngana nde na pa musaka te lelo eza na cadre émission te lelo ezala ki juste ka to sola mamba mike wana na continue misala nanga ndeko Sandra et tokutani na pokwa to développer malheureusement bato bazo luka nga ba problème ko bloquer Facebook nanga po nazala natala matendenge sengeli mais bakolemba bakomesana na biso baomela biso za lwa mai. Donc voilà, samedi malamu tous ensemble. Merci.